doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Reclébois Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes Nabiso et Alléluia Ezali édition spéciale. Oyo toko Lakisabino. Exemple type pour vous comprendre que tozali na chance. Mounene Congo na biso ezana chance mounene na kozala na président lokola Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton mwana ya papa Tshisekedi de heureuse mémoire. Tokola Sabino na kati parce que tant que toujours Sabino de père et de mère ezali makambo ko sakanate. Et puis président na biso azali président moko humain. Président na biso à part qui président azali na motema ya boboto. Pas pour flatterie mais tozali koloba makamba solo. Bato yo ba solo la na ye bato ba koto akaye ba yebi o biso tozali koloba. Na kati ya émission na biso ya lelo ya édition spéciale vidéo wana pe etamboli na ba réseaux sociaux mais boyebi ke na 5 minutes avec César Ngadi nulle part ailleurs bato bakosa la analyse na bango bato bakoko la kisaba image na bango ata marque moko na biso mais biso tonto kozwango tokuye sango marque mususu to pesango bilengi boyebi yango na lobaka avec 5 minutes avec César Ngadi tout le monde est d'accord et puis il faut que bakisaka il en restera ainsi pendant très longtemps. Donc, dans la Bino na ebandelia émission Oyo, Tokola Sabino visite le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Beton, na Grand Kassai. Mais événement moko ele kaki na kati na nzela Oyo elongwa na Mbujima ipo kende na Kabinda. Président de la République Tango Salaki visite na Grand Kassai à Salaki Nzela mais les kaki n'engi protocole à Salaki Masolo n'a été na sécurité à président de la République. Donc on Sabino ba risque au président de la République à Zouaki pour bon monaki azali président moka lingi peuple naïe alingi azala près na population naïe parce que qui présente makamususu ba honneur moni batu mususu balingaka omoni tozomona ba dictateur ebele oya Cameroun atapé na Congo Brazzaville ozomona bango ezasu makamba mbongo te parce que bazala déjà na mbongo ebele eza ba honneur soko komi nesika wana oko changer batu mususu face mais so bomoni Félix Antoine Tshisekedi akoma président esika wana asololaka na batu marque bando solo avant comme présent Félix Antoine Tshisekedi soko bando bengo yaya abando bengo vieux ako benga kayo lelo ata sikoyo a changé te ya ono bomoni akendaka ba matanga akendaka ko assister batu ezazo forcer te ezali na kati na ye il peut pas s'en passer tokola kisabino route oyo longwa Mbujima ipo kende na Kabinda kuna na Grand Kassai tokola kisabino makambo elekai kuna na kati boyebi convoi présidentiel cortège présidentiel ce que ezali kokende baye bara déjà banzela nini bakozwa ba garde bakozala nesika wana ba improvisation ezalaka te président ce que a improvisé bato ya sécurité bazalaka calme te président tango aza na kati ya mutuka na ya koti ou bien koti na kati avion bato ya sécurité wana bakomi calme tango azali kotambola ben de foule place danger à la kawana mais beaucoup monde makambo présent na biso Fachi Beton makambo asali ba président belé ba ko sala ngote
convoi présidentiel et fallait zoa nzela moko oyengo pesa 150 km pour kokena mbujima iti na banzela kabinda wana nzela pe moni soki présent ngoleka bakopona nzela o ezali malamu bazui pe ya mukuse bazui nzela ya malamu en bon état et ko pesa donc tant bango kende pesa ki ba 150 km mais makambo eleka ki wana ezali o ezali ki prévité na sécurité président na protocole bango nyoso bakamwa ki makambo oyo elekaki bapusani bakomi quelque part place oyo banzela ngo mibale oyo kabwana oyo kokende ya 150 km mususu ya plus de 300 km et puis ya mabe batutu ya protocole déjà batrasaka nzela par exemple nzela à présent obeni eza improvisation parce qu'il faut donc sécurité zala donc bayebi que présent okende boybona boy bakomi na esika nzela oyo fallait bazwa ya 150 km bamona kaka ke direction oyo fallait bakende wana ya nzela malamu ya mukuse bakoti na nzela mususu bokomona ndeko na biso oyo asalaki reportage oyo président tozo félicité ndenge azali kobeta histoire mais abetaki on en français et on a biso tolingi tobetela bino na lingala bango tu bakamwi nzela oyo tozwaki ezali yango te mais pourquoi tokenda nzela mususu se renseigner balbi mitindo et witi na ye moko président de la république ye moko alingi tozwa nzela oyo ya mabe oyo kokozwa biso le double ya temps oyo to prévoyaki alingi ayeba ndenge population vivaka alingi te bazwa ye akene na nzela malamu entre temps population soki lingo kene na trajet wana bazwaka nzela oya zute alingi a vivre yango ye moko mais protocole sécurité lobby mais président de la République nzela oyo lingi to kende zali nzela moko eza na eza bien te eza vraiment bien te nzela et puis eza nzela musika à part musika avant to koma na kota bakabinda wana il faut to traverser bac to donc rivière faut to traverser et puis nzela oyo ozo mema biso eza nzela moko vraiment tozo garantir yo te ke toko koma na ba mituko toza nango ba jipo a 4x4 ya luxe oyo nzela wana ekoki ko simba te to keno na nzela ya lobby na kokende se na nzela wana bino mo botala kaka mokonzi ye moko alingi nzela wana ba lobby en tout cas président de la République biso to biso ke nzela otongo kende tozola ki eza nzela moko ezali vraiment praticable il y a 150 km mais oyo yo lingi to memayo ezali nzela moko vraiment tokoki koloba ezali vraiment presque impraticable eza nzela moko en très mauvais état et puis toko katsa rivière bac donc vraiment tozo souhaité te ya lobi tokozwa nzela wana na lingi na vivre ndenge population nanga et vivaka donc basala nini mibeke so ekoyaki bazui nzela wana donc bango moko bakamwaki na réponse au président de la République apesaki bango alingi à vivre amona ba condition oyo population atambolaka na ona nzela ezali te ke ye alingi à découvrir donc pour yo kanga malamu vraiment nga na sala ka mission na barake président na biso Fachi Beton aza na mission divine toza na chance toza na président netiye bamsu bakansaka ndenge ba qualifier kanga o jalelo c'est ça nga désolé ba n'importe quoi mais na kati ya édition spéciale à lelo beaucoup comprendre que présent toza na ye azali présent moko pas comme les autres aza vraiment humain mutu malamu et puis alingi peuple na ye bazui nzela wana après ya kosala je pense que ndenge balobaki na kati ya reportage 40% ya nzela wana direction où il fallait bakende comme il fallait s'y attendre ba yebisaki ke nzela eza mabe ba jeep nyoso tu ya cortège présidentiel et kangami na potopoto et zindi donc vraiment botala kaka risque wana donc nzela ba président ba carte et dindi
poto donc moyen ko kitate donc ba ta sécurité ba kiti ba komi ko sala nyo surtout ba lukake ba dégager ba jeep ya président ba nini mbara mopa ba ndoko le kana ba village population et monana no cortège ndeko na teza ba mboka ba bimi ba bandi ba bimi obika mboka ndeke za soko loko mo salami ba bimi le banda ti ba eko remarquer que mutu azana kati ya cortège wana jeep a pembe eza président de la république ba mo pe président de la république aza ko pepa bango azali ko pesa bango mbote bango ba timbel ba grand prêtre Fachi Beto azana kati azo pesa mbote mais ba ndeko nanga likamba ko kamwa déjà aponaki nzela oyo il y a plus de 300 km au lieu de 150 km nzela morope en mauvais état et s'il n'a noté ba événement le kaki na kati makam présent sala en tout cas ba présent bazé belete ba ko sala makam denga président de la République ici quand on a poto donc il y a jeep 4x4 et kangami président moni population yewana boyebelo ni président salaki président de la République a fongoli portière a fongoli a kiti na poto donc na sécurité déjà tant bakangami na poto sécurité comme déjà donc bien te ba entouré jeep mais ba mona moto bazo entouré ba tia na sécurité a fongoli porte a fond la porte a kiti na poto makamba ko kamwa a kiti na poto aye vers population a bandi ko so na bango lobi na bango ngai nazande ko na bino na ye nazali ko leka ya wana ngai na leka kotoyo donc ngai nazali ya bino donc vraiment bateau yo bazalaki wana donc imaginez que bateau belé bazana ba mona jamais président atakutu na bakini ba msusu ba mona ka président l'équipe mais bateau tout ba mona ke na TV imaginez na village siko yo donc ba mona penza ke donc Fachi Beton carré wana zakanango donc na ndenga za wana azo sona bango à l'aise donc et lekeli bateau ya sécurité lekeli bateau nyoso tout ba comprendre te public mo ba comprendre vraiment que ils a risqué. Déjà ils allaient ici comme moko donc nzela zwaki ils ont nzela ba étudier qui ont pensé bien té parce que ba étudier nzela oyo il y a 150 km il y a à 300 donc déjà sécurité ils allaient qui na katia fitakani a quitter lisusu batu a kei susu na bateau kutu a yebité donc bazo comprendre té donc vraiment ils allaient qui ma kambu ya ko kamwa bino moko bo imaginer kaka risque au président de la République azu parce qu'à kiti et puis il faut botter la latini t-shirt il y a normal il y a classique. Donc, parce que côté, bantiba les athées, donc, t-shirt, kaka neti, bisona, bino kaka, a kiti. Mais, il faut botter la sécurité, parce que a kiti, azo solo la na batu, na t-shirt, donc, neti ka mutunyo, surtout, donc, président moko, humain, yako sakanate, donc, vraiment, ezalakate, donc, makambo asale ezalakate, donc, sécurité, zo kamwa, batu village, bazo kamwa, azo solo la na bango. Donc, tout ce qui est bino dans le parti, tu expliques bino moroboyoka, bota la peine à l'image, dengue et les kaki. Donc, restez connectés sur Clébois Original. On revient tout de suite. Les différentes autorités rangées pour lui rendre des hommages. Je me souviens de cette mission dans le Grand Kasaï, parce qu'il s'est produit une suite des événements qui m'ont vraiment marqué, principalement sur la route quittant Mbujimayi vers Cabinda. Le convoi était censé prendre une route de environ 150 km, plutôt en bon état, et qui menait droit à Cabinda. Mais arrivé quelque part, nous nous arrêtons, nous prenons la route de gauche, parce que j'étais dans un véhicule de la sécurité. Je demande, messieurs, mais qu'est-ce qui se passe? Pourquoi on a changé de route? Il me dit, l'ordre vient du président. Mais là, il y avait un problème. C'était une route très longue. Au lieu de 150 km initialement prévu, là, on allait faire plus de 250 km en passant par Ngandajika, avant d'arriver à une rivière qu'on devait traverser
par bac. Et le comble était que cette route était en très très mauvais état. Et ils ont dit au président que la route n'est pas bonne et que ça allait nous prendre plus de temps avec tout ce qu'on avait comme véhicule. Et c'est sa réponse qui surprend tout le monde quand il dit « J'ai besoin de voir dans quelles conditions vit la population de ce coin du pays ». Après avoir effectué pratiquement 40% du chemin, presque tous les véhicules s'embourbent, parce que la route était tellement dans un état de délabrement. Nous arrivons là, le convoi s'arrête, parce que pas moyen de continuer, il fallait trouver une solution pour dégager les véhicules qui étaient embourbés. On voit la population approcher. Il y avait quelques passants qui, comme par hasard, ont vu un cortège. Par curiosité, ils ont cherché à voir ce qui se passait. Ils ont compris que c'était le président de la République. Et les gens ont commencé à venir. Hommes, femmes, enfants. Et là, le président quitte le confort de son 4x4 climatisé. Il descend dans la boue pour saluer les gens venus le voir. Et il est descendu juste pour leur dire « Bonjour, comment vous allez? Je suis là, je suis votre frère. Qu'est-ce que vous avez comme problème ?» C'était la première fois que je voyais ça, un président aussi humain. Bino Moroboiti Olanda, ezali kambo ko kamwa. Po bo mona tant tozo expliquer bino président de la République bato ba boule la kaye oso ki marque nini azande ngwana ya ono zomona bali kopato ya fozo ya la président de la République et ko simbate parce qu'aza motema malamu azana vision oyo azo mema pona peuple na et puis ndenge na yepsa kabino ka marque na yepsa kabino azana mission divine donc pouvoir ni zaka peuple te nzambe mutu atima boko soki nzambe atima boko donc yebara ke ba contre tant tout et que le avant to continuer tozo pesa bino communiquer au tozali ko pesa bino tous les jours na ba émission presque nyo surtout ya ndeko na biso na kati ya Norvège na kombo ya Hubert Kizela oyo azana kati ya masolo ya ba ma kayabu donc bobengi pour aider bino bato bazana besoin osala ba conteneur ya ba makayabu kuna na Norvège ezana primo ko malamu bobengi na 0047 973 98 056 kombo na Hubert Kizela azali mwana mboka azali motema malamu azana kati ya masolo akangi jete afongoli je boko benga akolakisa bino ba makayabu ango boko sola ba prix mais boye ba kezana ba prix moko vraiment ya se bo bengi Hubert Kizela na Norvège donc siko tozongla si je na biso tozolba président de la République visite à Salig na Grand Kassai nzela oyo fala zo ba préparer ki ya nzela kitoko donc il y a 150 km à Poni nzela mususu oyo donc impraticable il y a plus de 300 km donc a komi ba kangami a kiti na poto donc ba to bazo kamwa sécurité donc ezo kokasu sute mais moi ba ça les até mwana mboka lobi za mwana mboka danger zate donc bouti kota na ba image partielle bozo to bisa bino siko na epsa ki bino ke nzela oyo ya ponaki ezali déjà à mabe. À part ma beza moulaï, à part moulaï, il faut qu'on traverse rivière, qu'on soit bac, qu'on traverse. Bah sali tout donc bah dégager, bah jipoana obikara donc sécurité fait ça là tout. Bah komi siko yo na côté bah traverser rivière wana donc ça on ndenge panzana ke obina village panzana donc na ndenge moi ici bah tout donc na côté à traverser rivière on a batala batundé batondi na côté rive gauche droite batondi ba côté la présidente de la République imaginez ka baton chose ba mo la présidente de la République donc na ba télévision puis musika donc bazo vivre siko en live ti ba katisi bato belé ba katisi ti ba komi na ngambo na mususu batu susu bazo zila do présent donc na t-shirt kaka bazo zelaye a kiti mais
fait rare pour ne pas dire rarissime, président de la République a ça makambo a ça le temps ba komika na mboka na président improvisé mbala moko ba audience avant dika na ba kitio kaka ya plastique kaka donc devant case moko boye donc ya mystique avandi akomi koyamba batu ayambi ba jeune ayambi ba na classe ayambi ba sportif donc akomi koyamba batu nyoso o ezaki prévité avandi wana ba air na ba air azotuna bango makambo ndenge ezali ndenge ni ba vivaka donc elekeli bato ya sécurité elekeli bato nyoso elekeli na bato ya village pour comprendre que président oyo tozwi tozali na chance ya kozala na président motema malamu boye yango na biloko nyonso tu oyo bazosala mpo na ye ezwa ye ekosimbaka jamais ndenge nazoyebisa bino délégation azalaki na yango bazocomprendre te batali balobi en tout cas président oyo toza na ye en tout cas toza na chance président humain ye moko ntango aimprovisaki akute na bato ebele na moi wana simbi kutu don bouteille moko mai avandi kaka donc nzambe nanga avandi kaka donc na kito ya plastique ngo ayambi bato ebele wana atalisi ba collaborateur na atali bango alobi vraiment il faut tout ça la projet oyo ezala vraiment en marche mbango programme oyo il y a 145 territoires parce que makambu batu bazo lobby na ngai awa eloko eko sauver bango programme oyo ya 145 territoires parce que nazo vivre makambu oyo bango mo ba ebisinga et puis alobi eza vraiment malamu déjà ndenge masolo esalami ya gratuité ya enseignement de base eza déjà eloko moko malamu donc batu ba comprendre te délégation et comprendre eloko moko te donc présent azalaki obligé azwa nzela oyo ya molai te oyo ya mabe te basalelaki nzela oyo bango okende ya 150 km ya malamu ya zwi ya le double ya mabe bakangami na potopoto akiti na potopoto donc donc elekeli batu ba comprendre te même batu na ya sécurité même batu ne bazalaka na ye jour wana ba comprendre te balobi mais en tout cas tozali na chance na kozala na présent lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tolakisa bino deuxième partie où on expliquait bino donc restez connectés sur Clébois Original, on revient tout de suite. Arrivé à la rivière avant la traversée, j'ai vu des gens venir un peu comme si c'était passé le message par télépathie. C'est presque tous les habitants du coin qui étaient là. De la rive gauche à la rive droite, il y avait un monde extraordinaire, une foule incroyable. Des jeunes qui chantaient, des gens qui criaient. Parce que pour la plupart, ils n'avaient jamais vu le président avant. C'est quelqu'un qu'ils ne voyaient qu'à la télévision. Arrivé de l'autre côté, et là, j'ai vu quelque chose que je n'oublierai jamais. Le président de la République en personne, son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, en t-shirt vraiment décontracté, il vient. Il s'assoit devant une case et là, il improvise des audiences. Il se met à recevoir des gens, des élèves, des enseignants,
des femmes, des hommes, des sportifs. Et là, je me suis dit non, ce pays a de la chance d'avoir à sa tête un président qui, avant toute chose, reste humain. Un président qui sait ressentir de la compassion pour son peuple. Et il se retourne et regarde ses collaborateurs qui étaient juste à côté. Il leur dit, nous devons vraiment mettre en marche ce programme de développement des 145 territoires. Parce que la population en a besoin. Il leur dit, il était vraiment important de mettre en application la gratuité de l'enseignement. Nous, Congolais, avons la chance d'avoir à la tête de ce pays un monsieur comme Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Un président, avant tout, humain. Un homme qui n'oubliera jamais, jamais son pays. Bino moko boiti olanda, ezali vraiment reportage moko émouvant. Donc bozomona président moko humain, président moko na zoeb sabino à part qui présent azali mutu malamu. Mutu muso koza na ba moyen azana mbongo azana nini mais azali esprit mabe. Boso bomona Fachi Beton okomi président mais otikali na simplicité na oka ozalaki nango avant za la présent ezali ya ko féliciter et puis ezali malamu pe po na mboka na biso yango bozomona ke ba masolo tout oyo ba contre-temps faux attaque tu ya découvrir yango te yango moko obima na poisa parce que azali mutu oyo nzamba tindi azala wana et puis azali mutu ya malamu to bino moko bolandi boyebi ke ngai na 5 minutes avec César Ngadi bato balandanga bandaka naza objectif bato boyo kaka oyo balobaka o jalelo boye boye bazali bato oyo bazali à côté de la plaque bato bazali vraiment à côté à mabe mboka bomonaki précédente émission nanga oyo na lobelaki makambo ya Salomon oyo très proche ya Katumbi bakangaki boyokaki bodio batu ya Katumbi basalaki lelo na zoeb sabino muto asalaki audio wana ezali omana ochudi bomona kaina ba émission na ngai omana ochudi na regetaka petit frère na nga wana regetaka zali muto ama yele mais azobebisa mayele na ye azolekisa ta na ye na Katumbi en tout cas ngai na kosalaka tout il faut qu'on récupère ye faya na côté na biso parce que na côté Katumbi na mona kaka donc kamita tu na ye penza bato ba mayele evari somano chudi boyoki ndenga salaki ba masolo ana donc ye muta salaki yango evari somana ochudi OK ye muta bwa koza la penza na côté ya porte-parole ya gouvernement Patrick Mouyaya donc au Tchoudi, Oman au Tchoudi, so azaba pembeni ne donc parce que donc vraiment masole ko zande mususu. Donc ngai penza na regetera énergie na ye oliaza du bon côté ya mboka azoza la kota Katumbi azolekisa air na ya pamba. Oman au Tchoudi to récupérer yo, ba tebele ba mende ba tundu ba tebe ba Yves Kisombe ba yana union sacrée de la nation donc yo poko iko ya. Et puis, na ebi que on quoi porter ce que l'on côté à nos alliés à Mabé, on quoi porter quelque chose na côté à l'union sacrée de la nation. Mais si koyo na ligne na pe sabino pour comprendre le président de la République makambo katolak sabino ezaka ka otie na ligne na la sabino na yeb sabino makamoko mais concernant témoignage à président de la République par rapport na ngai na loba yango na noté na télévision na loba yango na noté devant caméra. Le Royep Sabino pour comprendre que le président de la République tozana chance ya kozana et puis ngai jamais na ko trahir.
jamais na koki kotika Félix Antoine Tshisekedi ata tiki qui présent na kozala ka na parce que nazalaka ne sengo moko boye donc ceux qui nazo défendre makambo na et puis c'est par conviction et puis naza na confiance na ye beaucoup mona ka na deuxième mandat na yebi o ya kosala na pesa bino témoignage moko boye Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton atanga na grand frère nanga donc yene tazalaki neti leki na ye na internat grand frère nangai na Félix Antoine Tshisekedi baza na 4 ans ya écart donc nga na grand nanga na tous na 3 ans mais bakendaki kokuta na école moko ya zalaki vie ya Félix Antoine Tshisekedi na tumba d'autant a yobi soki mutasika ye donc grand frère nanga wana paix à son âme azalaki donc muto a protéger Félix Antoine Tshisekedi. Félix Antoine Tshisekedi a bossa na kangote. A bossa na kangote. A lobaka nanga ngo tout le temps bossa na kangote sikoyo donc grand frère nanga na Michel Aimé bato bazana Belgique wana ba yebi azalaki na agence ya voyage wana na Matonge. La place batutu a congolais bando son baba billet. Donc azalaki malade bobi ki atika biso na cancer, azalaki malade na kat hôpital. Mais Félix Antoine Tshisekedi donc vraiment ayaka donc to kutana déjà bonabo ah bon azali kwana to zali kutna petit ser propre tsunami téléphone pe lelia et écoute ya tsunami apesingai na suis président de la République to solinaye abinanga ndeni vie ngabi aza vrai penza penat vrai abi pesangai siko vie nanga na grand frère na biso azo so aneka nditi kaka petit na kaka frère oya interna nga kuna finir moko liste na bi oh mais abina ye moko déjà benge vie oh bazo solo la abina ko ya yozo ya Bruxelles zo otala ngata abina ko ya sona mbalo na otala Félix Antoine Tshisekedi Fachi Beton sengi beta prière ah mais ba pasteur ba kosate ba pasteur ba kota ba biloko Félix Antoine Tshisekedi a beta na ba prière ah yango wana ceux qui makambo oyo et sili oyo ya ba guerre il faut totalement makambo passer zila avant na tila binoka entre parenthèses bota na extrait oyo nazo la sabino tala ba aventure ba pasteur ba comment ça parce que Félix Antoine Tshisekedi a l'équipe ba pasteur belé na makambo sambela ayebi masolo wana bota la ka extrait oyo potozonga na masolo na biso bota la ba aventure ba pasteur ba sala bino mo bota mama zaka na masoko ta komi na masoko bon aza en église azaki na masoko ana masoko te aye alobi prophète na ngina koma na masoko na lobi fire kenda masoko ko ebimi akomi ebimi kitoko makasi toko la kisaya oh nzambe na bino aza limité omoni nzambe na bino mama zaka na masoko ta komi na masoko bon aza en église azaki na masoko ana masoko te aye alobi prophète na ngina koma na masoko na lobi fire kenda masoko ko ebimi akomi ebimi kitoko makasi toko la kisaya oh nzambe na bino aza limité omoni nzambe na bino mais est-ce que pena makamba bo penza eza normal nga na condamnera ba pasteur mais na bato pe ba kendara na l'église wana mais comment bango na lobité que ba pasteur sous baza bato mais la plupart baza bato ya basala ba aventure bota la makambo azolo ba penza que moi si wana zalaki donc na basinte ya ye akasa mais non mais c'est n'importe quoi donc wana ezaka entre parenthèses na ebsibino donc président Fachi a ju prière à bando beta prière ah mais ya so monté donc bah langage moko sentir penza ka yebi masolo bah si absi vie donc en tout cas na roya donc ceux qui na ye na roya tu peux vie mikole leki landaki wana pe ti atika ki biso Félix Antoine là de là qui a regretté ki mabe donc vraiment pour bon monde azali humain azali mutu neti biso donc faut s'arrêter eza ndenge na ye mususu jour moko boye
période ya kala ya kanambe po bi bato ba comprendre raté nga ba obe nga collabo bato ba nga soki ndenge nini parce que biso tant tozaki na dit londo biso to fula ba combattant tant ba combattant babani to fula ba après siko biso na ba période tozaki siko tozokosa masolo bon toko ya Mbappé idée na biso zaki toza na ba combattant mais toko ya Mbappé bato bazali na ba idée mususu ke na ba combattant poto yo ka bango to ça ba débat tozo apé bato ya kanambe bata PPD siko ba combattant ba mona ke neti biso tozali ka bato na bango ba moni biso ba fiti ba komo benga biso ba collabo ba komo benga biso ba collabo après siko yo conférence de presse moko ezali neti conférence ezali neti rencontre mo ya IDPS na Bruxelles nga na zunjela na keto zai pe na tsunami na zunjela toke donc rubike imaginez que nga ba benga nga collabo isekisa nga boka témoignage na ye na kota na salle oh batutu ya ide peso na bazotala nga batutu bazotala babi oh mais muto abosani salle ou bien nini siko bazotala nga soki na kokende wapi na keyi pe mbala moko et pas président de la République Fachi Beton bobi que président de la République donc soki boyebani bien apé sarambote était embrassé apesio oh ba na salle bazotala ka oh donc ba yebani bazotala donc témoin zalaki wana donc chef coutumier donc chef coutumier oyo ya masolo elekaki oyo na revesaki sesanga chef coutumier grand chef coutumier ya Louisa wana na kombo ya Mudiaka Kamai boyebi oyo tosalaki masolo oyo ya sesanga ya vilo ya Louisa babomaki muta sesanga na kosaki ke o babomie pona makamune politique ezaki muta liboma boyebi chef coutumier wana azaka na Belgique boyebi kombo na ye Mudiaka Kamai donc yé patanga na tumba donc atanga na tumba donc yé face à ba âge moko na grand frère na ngane mais batanga na tumba donc bazaki na période mopé na fachi na tumba yé pas ay témoin yé tanga moninga ah c'est pe na ngaya binga ah bona bo après fachi tanto solo siko pour to sisi pe tout ba tout cas bazotala ngana okose na fachi après ngana bisi fachi na bi fachi o monde batu batala nganga ba benga nga collabo abi oh yo ba benga ko collabo poni nga ba bi ngana za mutu ya kanab abi oh batu ngabi monde to solo bo batu bazoka monde to solo ah après peut to vaninga na episode non il faut to betelo au mobo y émission to betape émission morobo et tout ça qui interview na ye pour ba image wana batu temps ba yiba ngai chaîne ba effacer ba image to beti pe interview après peut on ici na episode menga za suna fonte pesa nga fond ngai na ko zo quoi pesa nga pas fond nai donc nazo so batu na kata sali wana bazo comprendre te place batu ba mona siko que non donc babenga ke donc collabo à pamba donc rien ce que ça y collabo ba ko so na Félix Antoine Tshisekedi beauté donc ezaki vraiment li solomo nango partager na bino mais avant tout suki ça na ningi na sabino li solomo ko na le pe na lobango te et ça la nga émotion donc ngande nazali boye j'ai été contacté na opposition donc mais na opesa kombote na opposition penza ya makasi ba contacta ngai ba lobi na ngai ndengo zabo biso tolingi yo oya côté na biso oyo nyoso to ko senga to ko pesa yo ta bo imaginer ka ngai donc c'est ça ngai di club tout le monde est d'accord ba lingi donc transfert na ke de côté mususu bo yebe za ndengini ba lobi nyoso tout to ko senga to ko pesa o tika Félix Antoine Tshisekedi loko za te tika et na vanda na hésitateur na ipsi ba on a kokate babi ah okokote ponga bino na oza mal à l'aise na balusa minduki donc contre Félix Antoine Tshisekedi parce que nga naza na confiance na ye et puis c'est avec conviction oyo mbonga bi mbongo eza na tina te eza mbongo eza bien mais siko nga na zumbongo na saeli on après mais eza na tina te mais un jour mbongo bo proposer ngai na kozwango un jour na ndenge na nga moko na kozwa mais naza pe na vivaka na nga bien mbongo zai penza ba grandi konda o penza ke juja batali na bino ngai na ko trahir Félix Antoine Tshisekedi te na oza à l'aise te atakutu bino bo ba pesa le côté na sala beauté mais naza na ye na kozaka na ye parce que lelo elo que za bien na ye bien lelo so to kutana ah César ça va César to sola lelo peso na zali kamo penza grave
na motema Félix Antoine Tshisekedi donc soka yoki yango akotika ngai te aro aider ngai na yebisa penza bato wana ke non et aussi mbate ba be non to tigelo na tant ozonga ba zongela nga susu na zo sabina eza ba grand masolo moyen na beta komba bato wana ezate donc parce que ça na te ba ya sous des infos na bi non na kansi bato na yebisa ta 2 ou 3 personnes moko boy donc ba yebi yango masolo na betela bino d'ailleurs Dikoko Mayanga muto IDPS et fédéral ayebi masolo na sina betela yango akamwa nga na lubi ah oui na bengela epé na lubi pe zila po yoka penza na benga pe baton ndenge nini o changer boule nga epsi bango moyen te Félix Antoine Tshisekedi en tout cas na ko tike na oza mal à l'aise mo ta nga na yaka devant bino na osa ba vibration na la musique ou bien une émission ou ya édition spéciale na zane sengo na za sûr ya Félix Antoine Tshisekedi puis na oza mal à l'aise donc net batum sous so ngindeni pour Félix Antoine Tshisekedi a renommé batunyo so touté Félix Antoine Tshisekedi atanga na bato belé akola na bato belé donc ba oyo ba ko bima bo sepela mais batum sous ba ye na ba idée moko boye Félix Antoine Tshisekedi azobunda na pona guerre azobunda la bato malembe mais soko zuito ale obalukeli Félix Antoine Tshisekedi comme yo mona sa moté mozo ba ki makambo ozolo bezali ya soloté mais ozoli ko fingaye ezali pasi na maona moté ma biso tozali ba fasciste par conviction donc na suta penza bato wana na suta ba comprendre ba yo en tout cas ton dimite ko réagir habité là on a ozongo après na oza mal à l'aise là aussi là après mais ndé tozana fachi boye un jour kaka tozana biso kaka wa tokomona pe ba makamdenge o salama mais la européenne msubo proposer na rozwa ngango mais na kolia o bino bo pesinga après ça eza antinate na en tout cas na ko trahir te eza ba grand solo na bino mais pour moi na tanga komba mutongo ezate mais bateau proche na ebisi bino Dikoko Mayanga ayebi di solo wana atala penza ayebisanga bi ah mukono mona fachi fona betele lisolonga habité Dikoko za na tina te biso tozana fachi pona mbongo te tozali wana po tozana confiance na epi to yebi esika akomema mboka na biso Congo démocratique donc na linga vraiment na succès ça so na betele lisolo les vraiment un peu nazala na émotion nazala donc vraiment émotif donc vraiment na korolo bango te ben lelo na tenaki vraiment à partir à reportage on a Sabinango donc j'ai été contacté na ma grand solo ils ont été bon la botaka 5 minutes que boa balingi siko ba zoyer ba longole kota fachi ba meme côté msubon siko masolongo ezandenge ah enveloppe volumineuse ils ont solo enveloppe volumineuse mais na suta na bia et simbate na oza mal à l'aise. Donc pour nous Sabino donc vraiment totika facilité tous en a fachi à partir du deuxième mandat bino mo bomona ba makamdingo changer na mboka na biso fachi azali mutu moko ya malamu présent malamu ça humain ya ngona zoko solika na ye on comprendre za mutu malamu soko il fait pas semblant ça la semblant za penza mutu ya malamu donc ya ngona vraiment na tena qui vraiment na bête la bino lisolo na bête en côté na tena qui vraiment na bête yango na 5 minutes à lelo et à édition spéciale donc vraiment c'est la fin de cette édition spéciale. Merci de l'avoir suivi et grand merci pour votre fidélité à Cléboa Original. Restez-y pour la suite de nos programmes. Poisson dans la mbisi pe ya mwana te haza minere te haza mukolo ndoboko liango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ya mbisi basangisa na makemba basangisa na poivron basangisa na céleri basangisa na pomme de terre basangisa na munganza donc mbisi azwi vitamine basali susu
na ngulu baza lisusu makayabu brochette oyo tobengi kamundele mayebo to biloko nyonso ya mboka pa galaxie mambo tozolia se mambo galaxie tozosala mpana bana mboka yango wana congolais mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani osali 6 mois okundi na propriétaire tie mosapi na liso mais galaxie mambo 8 ans quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxie Mambo, c'est du wow.
Codiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombokachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Codiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Kilelo, qui t'apparte, pichu qui t'engue. Tu as opé sa appartement à Gachapoto. Solution monani. Aux en posa ya salle à concert, salle ya mariage, pichu qui t'engue appartement. Au salle à location à restaurant, au benga qui t'apparte, pichu qui t'engue appartement. Aux en posa ya événement, au défilé de mode, au ba maman baroya réunion, au sokinini. Pichu Kitenge appartement qui t'apparte. Aux en a besoin de louer terrain. Oh, n'a pas de tabanangai, na nenga poto, zone industrielle. Qui t'apparte, Pichu Kitenge appartement. Oh, lingi o fungola, oh, babiro. Qui t'apparte, Pichu Kitenge appartement. Numéro de téléphone 0033 75 14 32 126. Benga na qui t'apparte, Pichu Kitenge appartement. Au lieu que ça la achat et lupangu na poto. Ozana Kisasa, Ozana Angola, Pichu Kitenge. Ba Kitenge ba ebele me wana qui t'apparte. Check. Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur obiso to zalaka nango evandika na ndaku mais Sepela TV déjà eza mukie botala ozu o kolti yango na poche et na kosi na poche à veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici que kende. Donc on a besoin il y a câble HDMI, courant na internet. Internet est comme partout, courant est partout. Donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bien. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bien. Donc c'est relative ça. Ya Banamboka. Bozwa abonnement nango, okozwa ngo ya ne mobimba, okozwa ngo pe par mois, au bengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya étranger te, ezali ya Banamboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami Business, votre agence de fret maritime et aérienne. Vend des produits importés, lait de beauté, vin rouge, blanc, rosé, sel, sucre, désodorisant, eau de javel, savon de Marseille, casseroles et divers articles. À Kinshasa, nous sommes sur l'avenue Maringa 83, direction Assosa dans la commune de Kassavubu. Pour plus de contacts, appelez-nous au plus 243 85 018 22 17 0033 75 80 96 032. Wami Business, toujours la qualité. Sur Paris, nous sommes au 5 boulevard Ornano 75 018. Wami Business avec Mama Mireille Wankaki, toujours la qualité. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec expédition là. Toujours. Salon number 1, chez Elbito Coiffure.
il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. C'est Elbito Coiffure. On doit mettre sur pied et mettre dans un état de droit et une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des causes. Au salaire au yuo, aux amants à maïnanga, c'est vrai, au tangakana yo, du ventre.